Shalom, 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 shalom. Bien-aimé dans le Seigneur, tokomi na ngonga oyo tolekaka na intercession miracle. Intercession miracle ezali bongo émission ya Messager Proverbe 30-30, pasteur de la diaspora. Na intercession miracle oyo bozala na biso en direct ya Softins TV mpe en direct ya Sentinel TV. Ezali bongo émission eyaka chaque vendredi na minuit, kolela mpo na Congo mpe kolela mpo na bakristu. Merci na baoyo nyonso baza branché na Sentinel TV. Intercession miracle ezali émission na kati ya diaspora, kobondela mpo na Congo mpe kobondela mpo na bakristo nyonso oyo bapengwi, Nzambe ayokela bango mawa, mpo Yesu Kristo aza mosungi na bato. Banda kokanga telefone, longola bana, longola distraction, kanga TV, benga baninga, loba ngonga losambo ebandi. Soki oza mwasi, tia kitambala na motu. Soki oza mobali, lata elamba, zala na elamba lokola mosantu. Kosambela na sengle te, kosambela mpe na ekoti na motu te. Nzambe tozosambela aza na suka te, aza mosungi ya baoyo balemba. Ye nde asimba nyonso na nguya ya liloba na ye. Azali mosantu, Nzambe na biso aza kosala. Bien aimé, intercession miracle ezali ngonga oyo mokristo ayaka kokominie na Nzambe. Tolobaki chaque vendredi tozalaka bongo na jeûne et prière. Ntango ya jeûne, il faut ozala ou oza liboso ya kotanga Bible, ou ya koyoka banzembo ya Nzambe, ou ya koyoka mateya. Alors bandeko ya Skype, nanu toconnecte ensemble te, parce que toza na baproblème moko technique. Nazozela bato tout bakota ensemble, comme ça bobanda osambelaka na biso mpe ensemble. Breaking news, ezali ntango ya losambo mpe tozali bongo na kati ya Sentinelle TV, tozali bongo na intercession miracle. Bolimbisa, breaking news te. Ngonga malamu ya kosambela eza kosolola na Nzambe. Alors faut ozala na tenue ya kitoko, faut ozala disposé, olongoli distraction nyonso, ozwi attitude ya malamu ya prière. Nayebi ke boza ebele, bozozela ngonga oyo mpo tosambela ensemble. Ozali Nzambe, oza na suka te o, osungi na baye balemba o mpe babungisa elikya. Osimba nyonso na nguya ya liloba. Nzambe asimba nyonso na nguya ya liloba na ye. Bandeko na ngai, liloba ya Nzambe nde ezobatela biso, liloba ya Nzambe nde ezotombola biso, liloba ya Nzambe nde etambolaka na biso. Alors bana na Nzambe nyonso tu bazali baoyo bazalaka bongo na nsima ya liloba ya Nzambe, baoyo bazalaka bongo kotambola na volonté ya Nzambe, baoyo bazalaka bongo Nzambe azali Nzambe na bango, Nzambe aza mobateli na bango, Nzambe aza motomboli na bango, Nzambe azali oyo azopesa bango nyonso balingi. Na ngonga oyo biso tozokende kosalaka eloko nini? Eloko kaka moko, kotombola mongongo epai ya Nzambe, konetola ye, kosanzola ye, mpo ye aza Nzambe malamu, ye aza mobateli, aza motomboli, azali oyo anetolaka, azali oyo azali Nzambe. Nzambe, tu es Dieu. Moto oyo tozokende kosambela sikoyo aza Nzambe. Ye nde akela likolo na nse, ye nde atiki priere ezali nzela ya kokutana na ye. Liboso na ye mosusu azali te, nsima na ye mosusu azali te. Alors faut ozala na attitude yozoki kokutana na Nzambe. Soki oyebi nzembo, okoyemba na biso, zala na attitude ya prière. Biso tozoproklame ke Yesu aza Nzambe, tozozela secours ezowuta na lola mpo na makambo ezoleka na mboka na biso. Toza na besoin te babetela biso lisolo. Tozotuna baquestion te pourquoi mpe comment, mais toyebi ke Nzambe na lola akokita, akosala, akosikola Congo. Tokoproclame nkombo na Nzambe mpo azali le roi du Congo. Ata lelo bacongolais bazokoka soki koyemba nzembo ya nkombo na yo te, mpo bapaster bakomi bapaster maçonnique, bapoliticien acheté, occupation na Congo. Bato balingi soki kokumisa nkombo na yo te, me biso tozokumisa yo mpo oyo oza Nzambe malamu. Ata ngonga etelemi, ata minzoto etelemi, oza Nzambe, reni na yo eza na suka te. Ata bato bazokoka lisusu koyemba nkombo na yo te, bakoyemba ya bandeko ya bandeke ekoseleve liboso na yo. Ata bato baboyi kocelebre louange na yo, baange bakoseleve mpo bayembela yo. Ata ngonga etelemi, badictatere bazoboya kolongwa, badictatere batikali kaka banyokola yo, oza Nzambe, ton règne n'a pas de fin. Bien aimé, tozotombola mongongo kosenga règne ya Nzambe ekita na Congo, règne ya Nzambe ekita na ndako ya bachrétien, règne ya Nzambe ekita na mboka Congo, règne ya Nzambe esala ya minene na mboka Congo. Tobeleli bongo na nkombo na Yesu Kristu. Tombola mongongo, banda kobelela règne ya Nzambe. Tu es roi, le roi du Congo, tu es le roi des rois, le créateur de l'univers. C'est toi qui as dit que le monde soit et que le monde fut. C'est toi qui as dit que la lune et la terre soient et ces choses-là se sont fait voir. Nous demandons que toi tu puisses élever ta main pour le Congo. Seigneur, nous n'allons pas aller consulter les Mandona, nous n'allons pas consulter les marabouts, nous n'allons pas consulter les Mbikoudi, les charlatans. Nous nous consultons celui qui a créé l'univers. Tu es le Dieu d'Abraham, le Dieu d'Isaac, l'Éternel des armées. C'est toi qui avais dit, invoque-moi, je te répondrai. Cherchez-moi, je te répondrai. Les Congolais sont fatigués. Les Congolais veulent que toi tu puisses intervenir. Élève ta main pour le Congo. Élève ta main pour le Congo. Élève ta main pour le Congo. Tu es le Dieu d'Abraham. Tu es le Dieu d'Isaac. C'est toi qui as tout créé. Le Congo fait partie de ta création. Les Congolais sont des chrétiens. Ça fait plus de 120 ans. Ils sont en train de pleurer, de croupisser dans l'esclavagisme, dans l'occupation, dans tout ce qui est comme chosifié. Nous voulons l'intervention divine. Nous voulons que toi tu puisses intervenir. Kolo, tosemboli loboko po te yo sala. Liboso no aza te, nsima no aza te. Ata mokili elembi, ata bato baboyi, ata bato balembi, ata Satana na basali na ye bakangi eglize, bakangi peuple na yo, yo olobi ete ata mibale misato soki babondeli yo kosala. Sembola loboko na yo, sembola loboko na yo. Règne na yo eza na suka te, Yawe. Règne na yo eza na suka te, Yawe. Règne na yo eza na suka te, Nkolo. Yo oza Jehova Jire, oza Jehova Nisi, oza Jehova Rafa. Loba liloba moko mpo na Congo, sembola loboko no mpo na Congo, bundela mboka na biso. Nkolo, tika ete na ngonga oyo yo oloba, yo oloba à travers liloba na yo mpe à travers basali na yo, ekende na kokokisama na Congo. Nkolo, tobeleli, ozali Nzambe. Règne na yo ekita na Congo, règne na yo ekita na Congo, règne na yo ekita na Congo. Soki règne na yo ekiti na Congo, okostope règne nyonso ya barwandais, okostope règne nyonso occupation, okostope règne nyonso ya bafranc-maçon, okostope règne nyonso tu ya banganga. Barond point nyonso ekomi ya banganga. Kinshasa ekomi na baloge, na bauniversité, na baeglize, na baekole, na bana nyonso na quartier bazokende consulte banganga, bazokende consulte bal. Yo nde mozalisi ya likolo na nse, yo nde Nzambe. Règne na yo eza na suka te. Oza Nzambe malamu, oza mobateli malamu. Règne na yo eza na suka te, Nzambe mobateli. Nzambe motomboli, règne no eza na suka te. Kitisa règne na yo, règne no na Congo, règne no na Congo. Congo eza mboka na yo. Yo okufaki mpe na croix mpo na ba Congolais. Olobaki tout est accompli, ezalaki mpe mpo na Congo. Sembola loboko na yo, sembola loboko na yo. Yo ozali préférence na biso. Jésus oza préférence na biso. Eza na Nzambe aza lokola yo te. Sembola loboko no na Congo. Kemba, keke, koko, keke, kita osala, kita osala. Nzambe mobateli, Nzambe motomboli, oza référence na biso, oza référence ya ba chrétien. Kita ya kosala, sala ya minene, sembola loboko, netola Yawe. Yo lobi soki peuple oyo kombo na yo baza kobelela, babeleli, bamikitisi, baluki yo, yo okokita kosala. Kolo yoka kolela multitude ya bato baoyo baza na biso ensemble, baoyo bazobondela na biso. Sala ya minene mpo na Congo, bokonzi na yo ekita na Congo. Tozobelela bokonzi na yo, règne na yo soki ekiti na Congo, okobuka nyonso tu ya monde de ténèbres. Règne nyonso ekiti na Congo, okobuka nyonso tu ya franc-maçon. Bana basi bakomi bato ya kisi, bakomi bato ya baloge, basimbi bakisi mpo bazwa bajipe, mpo bazwa boye. Musicien chrétienne basimbi kisi, bapasteur basimbi kisi, baapôtre basimbi kisi, bato nyonso bakomisi kisi lokola yango nde ekela likolo na nse. Kolo sembola loboko na yo, sembola loboko na yo. Jésus notre référence, Jésus le roi des rois, Jésus le Seigneur des seigneurs, Jésus la manne cachée, Jésus mobateli, Jésus motomboli. Kumisama na yo Yahweh, oza Nzambe, oza Nzambe intercession, oza Nzambe osalaka, ozali référence na biso, ozali Nzambe malamu, ozali mobateli malamu, ozali Nzambe na nguya. Komisama na yo, netolama na yo, yo ozali référence na biso, ozali référence ya bakongolais. Likambo oyo biso moko tokokoka te, biso moko tokokoka te Yawe, tozosenga yo okitisa bokonzi na yo. Bokonzi no lere ekitaka, Sodome Gomore ezikaki. Bokonzi no lere ekitaki, okomisaki Joseph mokonzi na Egypte. Ntango bokonzi no ekitaki, obimisaki bana ya Israele na Egypte, omemaki bango na Kana. Bokonzi no lere ekitaki, okatisaki bango mai na monana. Kitisa bokonzi no na mboka Congo, kitisa bokonzi no na mboka Congo. Toza na posa tomona bokonzi na yo. Tolembi bokonzi occupation, tolembi yo bokonzi ya bato ya mitema mabe, bato oyo bazoboma ba Congolais, batondisi bango na prison, bazobwaka bango na bamai. Fleuve ya Congo ebaye bibembe ya Congo, mai ya Njili, mai ya Mokali, mai ya Ntsangu ebaye bibembe ya ba Congolais. Kolo na ba rivière na ba fleuve bazobwaka ba Congolais. Kolo sala ya minene, toloba nini na butu? Bazokunda butu butu na ba mai, na ba wapi, na Kisenzo, na Kimbanseke, na Kinkole, un peu partout na Maluku bazokunda ba Congolais. Congolais azali peuple na yo, yo okufaki na croix likolo ya Congolais. Kolo tozobelela lelo tomona grâce na yo, sembola loboko na yo, règne na yo likolo ya Congo. Tozolinga tomona règne na yo likolo ya Congo. Bengana occupation oyo, bengana bayini ya Congo. Kolo mboka wana ezali ya yo, sembola loboko na yo. Jésus ma référence, Jésus notre référence, Jésus le roi des rois. Sembola loboko na yo, sembola loboko na yo. Lelo tozolela kaka tomona loboko no likolo na Congo. Yo ozali Nzambe na bomoi, yo ozali Nzambe malamu, tomona gloire na yo. Kitisa gloire na yo, kitisa gloire na yo, Nzambe mobateli, Nzambe motomboli, tomona gloire na yo, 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 Nzambe mobateli, yo mokimelo na bato, yo mosungi na kokamwa, yo motomboli, yo mokimelo na bato, Nzambe mobateli, kita osala, kita onetola, tomona loboko na yo, tomona loboko na yo, tomona loboko na yo, tomona loboko na yo, yo mosungi na kokamwa, yo mosungi na bato, kita osala, Nzambe mobateli, tomona grâce na yo. Tozobelela loboko no likolo na Congo, kitisa bokonzi na yo, kitisa bokonzi na yo, bokonzi no likolo na Congo, tomona loboko no Yawe, tomona loboko na yo. Oza Nzambe mobateli, Oza Nzambe motomboli, oza Nzambe na nguya, oyo abatelaka, oyo atombolaka, oyo anetolaka. Zwa na yo lokumu, netolama na yo, sanzolama na yo, Nzambe malamu, mobateli malamu, mosungi na kokamwa, motomboli, monetoli, mosanzoli. Tomona grâce na yo. Bien-aimé, belela gloire ya Nzambe. Belela royaume na ye, bokonzi na ye ekita na se. Tozobelela kaka bokonzi na yo. Soki bokonzi no eye, ba Rwandais bakopakata. Soki bokonzi no ekiti na Congo, bale na ba serviteurs ne bakopakata. Soki bokonzi no ekiti na Congo, monde de ténèbres bakopakata. Comment ba pasteurs oyo balobi basalelaka yo bakende kosala messe na kati ya stade mpo ba supporter un génocidaire, un criminel, un assassin? Merci ndenge mvula na yo eyaki kopanza bango. Merci ndenge oyaki kopanza bango. Mais biso tozobelela grâce na yo, gloire na yo, tomona gloire na yo, tomona gloire na yo. Bokonzi na yo likolo ya Congo, bokonzi na yo likolo ya Congo, bokonzi na yo likolo ya Congo, tomona bokonzi na yo. Bokonzi no lere eyaka ekobengana nyoso ya soloka, ekobengana nyoso ya bakimbangiste na kindoki na bango, ekobengana nyoso ya bato ya soloka, ekobengana nyoso ya bato ya misala mabe. Kolo, sembola loboko na yo, toza na posa tomona loboko na yo, tomona loboko no Yawe, tomona loboko no Yawe, tomona loboko no Yawe, tomona loboko no Yawe, bokonzi na yo ekita. Toza na posa ya bokonzi na yo na Congo. Toza na posa ya bokonzi na yo na Congo. Toza na posa ya bokonzi na yo na Congo. Toza na posa ya bokonzi na yo na Congo. Toza na posa ya bokonzi na yo na Congo. Toza na posa ya bokonzi na yo na Congo. Kitisa règne na yo. Kitisa règne na yo. Kitisa règne na yo. Kitisa règne na yo. Sembola loboko. Bien aimé, toyemba nzembo. Soki okangoli Kongo te Nzambe, nani mosusu? Soki okangoli Kinshasa te Nzambe na nga, nani mosusu? Bobele yo papa, bobele yo papa, bobele yo papa. Nkolo na nga, soki okangoli RDC te Nzambe, nani mosusu? Soki okangoli RDC te Nzambe na nga, nani mosusu? Bobele yo papa, bobele yo papa, bobele yo papa, Nkolo na nga. Omikabaki Yesu, omikabaki Yesu na nga, mpo nga nabika. RDC bika, Kongola bika, Nkolo na nga. Yo elonga na nga Yesu e, yo elonga ya Kongo Yesu e, yo elonga na nga Yesu e, yo elonga ya Kongo Yesu e, osolo nga na kita lelo yo Nzambe, yo mata na bomoi na nga, solo nga na kita lelo yo Nzambe, yo mata. Nafukameli yo Yesu e, Nafukameli yo Yesu e, nafukameli yo Yesu e, nafukameli yo Yesu e, o solo nga nakita lelo yo Nzambe. Yo mata na bomoi na nga, solo nga nakita lelo yo Nzambe, yo mata. Sopa nguya na yo Yesu e, sopa nguya na yo Yesu e. Sopa nguya na yo Yesu e, sopa nguya na yo Yesu e, o solo nga na kita lelo yo Nzambe. Yo mata na bomoi na nga, solo nga na kita lelo yo Nzambe, yo mata. Tofukameli yo Yesu e, Tofukameli yo Yesu e, bakongole bafukameli yo Yesu e, tofukameli yo Yesu e, o solo biso tokita lelo yo Nzambe. Yo mata na mboka Kongo, solo bandoki bakita lelo yo Nzambe, yo mata epai na yo Nkolo Yesu e. Mobimba na ngai tango nyonso, olongoli ngai na bowumbu e. Okomisi ngai mwana na Nzambe. Soki otiki ngai lelo Nzambe, bandoki nyonso bakoseka nga. Soki otiki Kongo lelo Nzambe, ba Rwandais nyonso bakoseka biso e. Wapi Nzambe na bango? Wapi Nzambe na bango? Wapi Nzambe na bango? Nkolo na nga, epai na yo Nkolo Yesu e, mobimba na ngai ntango nyonso, olongoli ngai na bowumbu e, nabengami solo mwana na Nzambe. Soki otiki ngai lelo Nzambe, bandoki nyonso bakoseka nga. Soki otiki Kongo lelo Nzambe, banguna nyonso bakoseka nga. Bien aime, tozokende koyebisa na Nzambe eza interet na ye asembola loboko na ye likolo na Congo. Biso toyebi te kozala ndenge nini, mais ye aza oblige asala ya minene. Kabila système na ye babima na mboka bakende basilana. Congo ti na chef ya collectivité, ba policiers partout eza ba rwandais ba infiltre biso, baboto biso mboka. Mais biso tozokoyebisa na Nzambe ndenge alobaki: les Égyptiens que vous voyez, vous ne le verrez plus. Esalama mpe na Kabila na système na ye. Barwandais basambelaka ngombe lokola Nzambe na bango. Biso tozosambela Nzambe na bomoi, Nzambe akela likolo na se, Emmanuel, Nzambe kati na moto. Sembola loboko na yo, banda koloba Nzambe asala mpo na Kongo. Banda koloba Nzambe asala mpo na Kongo. Sembola loboko na yo, sembola loboko na yo, banda koloba Nzambe oyo aza mosungi na bato akita asala mpo na Kongo. Nzambe, tosemboli loboko. Yo ozali mosungi na bato, yo ozali mobateli, yo ozali motomboli, yo ozali oyo abatelaka, yo ozali oyo atombolaka, yo ozali oyo anetolaka. Sembola loboko na yo likolo ya Kongo. Kitisa bokonzi na yo, kitisa royaume na yo, bokonzi na yo ekita, bokonzi no ekita. Barwandais bamela na makila bango na bango, barwandais baboma na bango na bango, barwandais babeba na bango na bango. Yo mosungi na bato, yo mosungi na kokamwa, kitisa bokonzi na yo, kitisa bokonzi na yo. Nzambe moko te akokani na yo, Nzambe moko te anetolaka lokola yo. Yo nde mosungi na bato. Bato nyonso ya Bible, ntango eyindaka babelelaka yo, ntango ebebaka balukaka yo. Toye koluka yo Nzambe, l'ancien des anges, mokeli na bakeli, Adonai, El Shaddai, Meshisedek. Yo ozali Yoshua Mashia, Yesu Masiya, le Christ, le Seigneur des sauveurs, le Seigneur des seigneurs, le Sauveur des sauveurs, Mashia, Yesu oyo azali Messie, oyo azali le Sauveur. Sala ya kokamwa na Congo, kitisa bokonzi na yo Yawe, tomona loboko no likolo na Congo. Ozali mosungi na bato, ndenge osungaka bato ya Bible, ndenge osunga famille ya Jacob, ndenge osunga Abraham, ndenge otambolaki na Bayuda, ndenge otambolaki na Jefte, ndenge osalaki na ntango ya David. Sala lelo na mboka Congo. Nkolo, toza na posa bokonzi no ekita, bokonzi no ekita. Baboma bato, baboma lokola bazoboma bakongole te. Nkolo, bazoboma bakongole butu moi, kokunda bakongole, kobwaka na bamai, kobwaka na bafleuve, kopesa na banyama. Nkolo, yango lisumu nini tosala oyo esilaka te? Yo lobi na mboka nyonso, soki bato basali mabe, ata moto moko abeleli, akeli, akili, yo oyoka kosalaka. Nkolo, nazolela mpo na mboka na ngai. Soki otianga Congolais, peut-être ezalaki mpo nalela mpo na Congo. Bandeko oyo toza na bango ensemble, tozolela mpo na intérêt na biso te, tozolela mpo na likambo na biso te, tozolela mpo na héritage oyo opesi biso. Congo eza héritage opesa bacongolais, opesa barwandais te. Ndenge nini bato bazosambela ngombe, basembola baya koassujettir bacongolais, bato baza na Nzambe ya bomoi? Sembola loboko na yo, kitisa bokonzi na yo, kitisa bokonzi na yo, tomona nkembo no na Congo, tomona nkembo no na Congo, tomona nkembo no na Congo. Nkolo, yo oza Nzambe okosaka te, oza Nzambe obongwani te, oza Nzambe ya mikolo na mikolo, oza Nzambe osalaka, obongwani te, obongwani te. Kita osala Yawe. Yo olobaki soki mibale misato basangani babeleli, yo kosala. Nkolo, toza matuluku na bato bazolanda Sentinelle, matuluku na bato à travers les cinq continents bazolela. Tozolela eloko mosusu te, tomona loboko na yo. Ozali Nzambe oyo abatelaka. Yo oza ekimelo ya basanto. Yo ozali Nzambe obongwanaka te. Oza lolenge moko lelo lobi libela ya libela. Sembola loboko no tomona gloire na yo. Tomona nguya na yo. Tomona bonzambe na yo. Kita osala. Kita obatela, kita otombola, Nzambe mobateli, Nzambe motomboli, tonetoli yo Yawe, tosanzoli yo, yo Nzambe malamu. Obongwani te Yawe, bien aimé toyemba. Obongwani te Yawe, Papa na lola yo bongwani te Yawe, kita osala yo bongwani te Yawe, olakaki okosala obongwani te Yawe, obongwani te Yawe, Papa na lola yo bongwani te Yawe, kita osala yo bongwani te Yawe, yo bongwani te Yawe, Papa yo bongwani te Yawe, Papa na lola yo bongwani te Yawe, kita osala yo bongwani te Yawe, olakaki okosala obongwani te Yawe, obongwani te Yawe, Papa na lola yo bongwani te Yawe, kita osala yo bongwani te Yawe. O ndenge osalaki na Elie papa, solo ndenge osalaki na Moize papa, sala na Kongo e yo bongwani te Nzambe, o Kabila akufa yo bongwani te, Nkolo olakaki okosala e yo bongwani te Yawe, solo yo bongwani te Yawe, Papa na lola yo bongwani te Yawe, kita osala yo bongwani te Yawe, Papa yo bongwani te Yawe, Mama yo bongwani te Yawe, Papa na lola yo bongwani te Yawe, kita osala yo bongwani te, Nkolo olakaki okosala e obongwani te Yawe, obongwani te Yawe, Papa na lola obongwani te Yawe, kita osala yo bongwani te Yawe, solo ndenge osalaki na Elie papa, o ndenge osalaki na Jakobe papa, sala lelo yo yo bongwani te Yawe, bakongole bazolela yo bongwani te Yawe, kitisa bokonzi na Kongo, obongwani te Yawe, obongwani te Yawe, Papa na lola yo bongwani te Yawe, kita osala yo bongwani te Yawe, o solo bongwani te Yawe, solo yo bongwani te Yawe, Papa na mola yo bongwani te Yawe, kita osala yo bongwani te Yawe, olakaki okosala obongwani te Yawe, obongwani te Yawe, Papa na lola yo bongwani te Yawe, Papa na lola yo bongwani te Yawe, o ndenge osalaki na Bible papa ye, o ndenge osalaki na Bible papa, na Kongo tozozela yo bongwani te Yawe, kita osala yo bongwani te, Nkolo kita lelo na Kongo obongwani te Yawe, obongwani te Yawe, Papa na lola yo bongwani te Yawe, Papa na lola yo bongwani te Yawe, osolo yo bongwani te Yawe, Yawe obongwani te Yawe, Papa na lola yo bongwani te Yawe, kita osala yo bongwani te Yawe, olakaki yo kosala obongwani te Yawe, obongwani te Yawe, Papa na lola obongwani te Yawe, kita lola obongwani te Yawe. Nkolo akita na Kongo asala, mpo ye azali oyo akitisaka moto, oyo abatelaka, oyo atombolaka, oyo anetolaka, Nzambe mobateli, Nzambe motoboli. Oyo ayembaki c'est encore possible. Ezali possible que ba Rwandais bakima, ezali possible que organisation na bango nyonso, système na bango nyonso tout ekita ekende, c'est encore possible mpo Nzambe azali Nzambe oyo asalaka lisusu, azali Nzambe oyo abatelaka lisusu. C'est encore possible que makambo esalama na Congo. C'est encore possible. C'est encore possible. Toza na kondima que c'est encore possible. C'est encore possible na Congo mpo esalama. C'est encore possible que Barwandais bakima. C'est encore possible que moto na Nzambe ekokita, ekozikisa misala na bango. C'est encore possible. C'est encore possible. Nzambe, c'est encore possible. Voilà pourquoi il a dit, demandez afin que votre joie soit parfaite. Nzambe, c'est encore possible. Même pour ce pays, de voir toutes choses. C'est encore possible. Bien aimé, lelo tosambelaki mpo na Congo, tosengaki loboko na Nzambe ekita na Congo. Vanda kimia, yoka message oyo, médite sur yango, parce que c'est encore possible que Kabila kufa, c'est encore possible que Ruberwa na Barwandais nyonso bakoti na Congo bakufa, c'est encore possible que Congolais aréjouir na mboka na ye. Église tobengana bafranc-maçon, tobengana basataniste na ya bayemi na ya bapasteur, toglorifie Nzambe ya solo na vérité na solo mpe akorendre biso libre. C'est encore possible. Nzambe abatela bino. Weekend malamu, tomédite nzembo oyo. Bye bye for now. C'est possible de voir fleurir l'amour cassé et voir les blessures de nos cœurs sécher. C'est encore possible. C'est possible de retrouver la joie brisée, d'oublier la honte, les souffrances des droits lésés, vivre le plaisir d'un bonheur tant recherché et jouir des merveilles longtemps rêvées. C'est encore possible. C'est encore possible de tout refaire et de voir venir des beaux jours pleins de gloire, d'écrire une nouvelle page en couleur d'espoir. C'est possible de renaître, c'est encore possible d'avoir au-delà de tout ce qu'on a perdu, de bien faire la joie de ceux qu'on a aimés et de vivre sans.